Yema, alléluia. Nana lingi kolo Yesu. Alléluia. Naye. Bongola motema, repentance pe nazako insister, repentance moko sincère. Est-ce que vous avez une repentance sincère? Vrai évangile et beba qui banana 90. Vrai évangile et yoko souka na 2000 ans. Ko banana 2000 ans. Jusqu'à présent, évangile et bébé antichrist a vendu na kati église, l'église. Mosala nzambe, ni nezo kosa yo. Te abatu vraie vérité. Nzamba la binanga. Donc comme il consacre l'évangile du ventre, papa, il tombe ni ni ton joie, ma voir et abattu, l'homme n'abattu n'abisso, Moussa ni ton salé libango. Maman, papa, ton son garantir une zoto, même au limo na yo, l'homme qu'on passe éternité ou apinde konanga. Hier sur le bidoré, hier bisabattu, mité mana bango zongé pananga. Na zonga kati na bango, baza konorenga na munoko, mais mité mana bango, et comme musika na Yesu, maman. Shalom, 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 peuple de Dieu, peuple d'Adonai, Zambalola, Apambola Bisso, Awatozana, faisons du bien, et pas réalisateur, les grands journalistes internationaux, frère Jires Mokwa, international, non, Zambapambola Moussa Kitoko, merci na chaîne Kitoko, chaîne Mokwa, Malamu, Ezo Fungola, Misuyabana, Zambé, Zambapambola Pena, faisons du bien, Bola Mounanyoso, tant pour ça la bolamu, il va peu gaucher, il va te nzamba pambola biso vraiment, mais papa Jires, lelo ezanga binomba liboso bomo nanga pe na faison du bien, mais boye binga c'est le pasteur doré ya basisa onate ya ko banzungu ya bonoki e panzana nande na te ya ko yango na eto partager na yo lelo na message o ya maison ya faison du bien, en faison du bien. Donc, partagez na yo message mingi et cause la repentance. Nzamba lobi nanga kende loba na peuple nanga parce que peuple nanga est commis na désordre pe e bungi nzela na zozonga po na kokamata église. Alobi tala désordre et koti na kati église. Désordre et koti na basala nzambe makama mabe et koti boza ba témoin bino moko biso nyonso. Tozo mona ndenge makambo ezo kende mama papa. Tozali sousou na tangu ya masekite, to komi na tangu oyo to prepare épouse. Po na bokuta ni ya epou, na kacha li bala ni ya solo. Okomona le diable avandeli bisoka na ba message. Simba bonga kamata, to komi ba pasteur ba BCBG, laisse moi, limbisanga mouke na mona otiko loba. Na pese moi mouke ba mona nga. To komi ba pasteur, oleto la kisaba tout la nyon de Dieu. Qui ôte les péchés du monde, ce n'est pas nous les pasteurs. Et Zané, les démons de la jeunesse, au antichrist, aye ko incarné na kati église, atenga misina message. Abani ko pesa batuka ba message ya ba morale, ba message ya ba siècle présent. Mais tozo bosa na batika ki biso na ndaku na lopangu atata, tozo ngi sabatu na kati ya lopangu, batu baza la repentu. Ba se repenti to zongela Yesu na ndenge ya solo na mitema na biso mobimba mama papa to boy to tia na berer apote Paul alobi je traite directement mon corps afin que si manate ya batu lobinga na za la rejeter libanda na Yesu au moment to zoloba distraction c'est koti enveglement koti batu ba bungi na bangonzela babandi kolanda to bosani premièrement le royaume et la justice de Dieu to bandi ko tali sa batu ba voir na ba morale mais to zo bosana première mission oyo satinda ki biso ba pasteur bible na ngelo bi jugement ko bandana na kati église mon frère ma sœur
homme de Dieu, ministre de Dieu, to koza la jige, nzambaza na kanda, moussala tina kito sala, yango te tozo sala, église à nzambe, pasteur ta koufe la ki au peuple de Dieu, mouta koufe la ki nga non e koulousou, c'est Jésus Christ de Nazareth, oh na lingina te ou na mouma ou nde konanga, na lingyo pe samatoy, yo mouto bongo la ki motema, opengwaki, c'est le temps, yako zongela yesuma, masia. Ngonge kokito la ki sabat tout l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Toi le sou ngonga ba fitilité te parce que ton kosamba kandezo ya liboso na biso. Bientôt là, makambozo za la boule fixer mo sala nzambe. Bientôt là mama, monde zo za la bouger, mukolo moki la kozinga moki na ye. Religion mon côté ko bikisa yo. Religion ko bikisa mutute, Bible na ngelobi, religion bikisa ka mutute, mais muta bikisa ka, eza Jésus-Christ de Nazareth, o nga na za muta boye, tolo ngwa na ba débat, eza nga mutu na makolo. Ta la débat politique, polémique aussi, et koti na kati église na ba pasteur to kende wapi. Le diable a même une distraction foutima, sa pitande, to fongola une portion de l'écriture. Matthieu, te ba na ko fongola, Matthieu chapitre 15. Le verset 8 à 19. N'entend à verset 8, n'entend à verset 19. Je lis la parole du Seigneur. Ce peuple yoka, ce peuple m'honore de l'œuvre, mais son cœur est loin de moi. Ah, nzambi yoka bisomawa. Ce peuple m'honore de l'œuvre, mais son cœur est loin de moi. Yoka, car c'est du cœur qui vient le mauvais y penser. Le maître, l'adultère, l'impudicité, le vol, le faux témoignage, les calomnies. Voici les choses qui suivent l'homme. Mais voici les choses qui font quoi? Qui suivent l'homme. C'était la parole du Seigneur. Yes, Jésus, il s'est dit, disciple, il n'y a pas de passé. Alors, il dit, il dit, il Baza konorenga nabi mbebu na bango nabi mbebu na bango memi tema na bango eza musika na nga nza nzambe na motema nebi misaka makambu yama yama be mama papa ngonga to komi nango eza ngonga oyo tozongisa Yesu na kacha mitema na biso ngonga tozana yango mama totamboli na buzoba totamboli na ignorance. Tango ba ventire koke silinde konanga. Mama to zonga. Ngonge kokito se repenti. Mite manabise pa Yesu. Bientôt Jésus viendra. Yesu koya na gloire na ye mobimba. Ma wana batoyo. Bazobo ya kosa ila Yesu na mite ma mobimba. Mama motema na yo pesi nani. Motema na yo pesi nani nde konanga. Motema na yo mosala nzambe osala ki ya nzambe. Lelo bon nzambe ke wapi. Toko ba chrétien munoko oh munoko ba ole biso se hypocrisie Matthieu 23 lobi na biso tozo peto la libanda batu bazo mona biso ba sala nzambe batu bazo mona biso ba na nzambe même tema na biso toko mina biso ba kabbalistique toko mina biso na ba pratique ngomi sana bango ezo bima na poisson de konanga na ekoye bisa mutu moko eloko nyose ngengaka eza orité de konanga lobi ko passer éternité na yo wapi de konanga. Motema ndeza sandu kwa mutu. Nana zo kamba motema na yo. Que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Esaïe 66. Nzamba zo lo banabiso. Likole za ya ye fandelo. Mabeleze nyatelo. Ndaku nini to ingito pesa ye nzamba banda ko vanda. Nzamba na posa motema. Mama motema na yo pesi nani. Opesi na kindoki na yo. Opesi na basantima. Ndeko nanga tobongo la mitema na biso. Yes, aso so nga po na ko kamata mokili na ye. Ma wana yo, motemo kabeli mutu. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Maudit soit l'homme qui se confie dans ba fer na ye ndeko nanga. Zwa motema no fongola yango. Na ye ko beta, ne kuka motema moto moko. Afin que maloba oyo, ekota na kacha bomo ina ye. Mama papa, diable ayebi Bible. Satan ayebi Bible. Aïe, il va vexer. Aïe, il va chapitre. Aïe, il va pitre. Nyon, son diable, aïe, il va en aïe, Bible, que le canaba docteur n'a mis sa théologie. Mais, eloko, le diable, a bangaka, a bangaka, maloba, yanza, yanza, mais. Parce que, Bible, evandaka na moutou, evandaka na motema moutou, te ho, ba sheka, ya ba. Ba vexer, et sa kabiso na moutou, Matthieu 7, evandaka biso na moutou, mais na motema, te. Diable a bangaka parole parce que parole yaza na parole te parole les amoutou parole c'est Jésus homme de Dieu
Ouvre ton cœur, ouvre la porte de ton cœur, afin que Dieu soit contre la moté manon de Konanga. Satan tremble quand vous devant parole, parce qu'il y a une parole, de parole est à Yesu. Maman, tu fous la mitema, fous la porte à motema, Yesu a télé mazo kota, Azana posa kota motema makas, Nana simi motema na yo, tout est vanité de vanité de Konanga. Ozo landesa vanité, bisenga mokili, koza na poto, eza sira salo la ten de Konanga. Koza na poto de Konanga, eza sira salo la ten de Konanga. Tu peux avoir des villas, tu peux avoir de l'argent, au cours de la combo, mais il y a combo na yo, et comme on a beaucoup de moyens en Zambé, Mouto Mote Manaye soit vanité de Konanga, au cours de la pratique au bando sala, misalanzo te bando mata. Or, la personne de la chair, c'est la mort. Mais tandis que la personne de l'esprit, c'est la vie par le Saint-Esprit. Papa, toi, c'est repenti. Au salé, les mots qui ne sont pas les mêmes. Les lois sont là. Autant que tu as dit, tu as dit, autant que tu as dit, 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 tu château, tu as dit, tu as Europe, tu as dit, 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 ba ko tuno wapi ba vila na yo papa tozo garantir nzoto même on limo na yo lobe ko passer éternité wapi ndeko na nga yeso lobi doria yebisa batu mitema na bango zonge pananga na zonga kati na bango baza ko norenga na munoko même mitema na bango eko musika na yesu mama papa tango yangoyo likambo likambo na tango na yango mosala nzambe nine zokosa yo te abatu vraie vérité nzamba lobi na nga. Tu comme qu'on sale l'évangile du ventre papa, li tomba nini to zwa ba voir ya batu, lo binzamba tu na biso, musa ni to sale libango. Mama papa, muta benga biso na ministère, eza Yesu na zote ya yo. Papa fongola motema. Yamba Yesu mosala nzambe. Yo pengwa ki zongela nzambe. Mosala nzambe zongela nzambe, ali batu baza ko norenga na munoko. Papa hypocrisie nini? Ba yebo mwana nzambe, double identité. Bayebo mwana nzambe via impudicité. Bayebo mwana nzambe via lokuta. Bayebo mwana nzambe na bavortema. Bayebo mwana nzambe na via milangwa. Bayebo mwana nzambe na kata jalousie. Bayebo mwana nzambe na kata kotonga. Mama, eloko zo détruit mutu yango, yango verset 19 lobi na biso. Tant que nzamba vandi na motema na yote, Bible lobi na biso, que votre corps est le temple de qui? Du Saint-Esprit. Diable salobaka. Il y a verset na ye, que votre corps est le temple de diable. Oui. Il y a un temps où il y a une délivrance. Diable wana bimaka. Ake na musika ta ke na kotambola tambola zo luke sika pasonga kananda nanda kuna ye mama. Fongola motema ye sakota. Papa bongola motema nde kunanga. C'est quoi la repentance? Oh la repentance, c'est le changement de mentalité. C'est quoi la repentance? La repentance, c'est le renoncement des œuvres mortes. Papa, tu sais repentir. Mon frère, tu sais repentir. L'obé cause à la tare. Le lozo tambola. L'iwe ya ke l'obakate. Message yoye pour nous, mon salan zambé. Osala ki mon salan zambé bien. Mandaté consacré. Kobanga bisenga mokilite. Et loko nyo sengenga ka mama papa. Eza orite nde konanga. Maman ngonge ko kito pesa bo mwena Yesu. Muta kosa yote, bisenga mokile ko suka. To yakina mokilo maboko pamba, yeba to kozonga maboko pamba ndeko nanga. Yesu azoye bisabango, liboto yo, baza ko norenga nzambe na munoko. Meme teme za musika nanga. Ah papa, nana okamba motema na yo. Mosala nzambe ozala kina obien. Nana komiko kamba motema na yo. Kanisa le jour obongola nga motema. Tala bolingwa nzambe ozala kina yango. Ta la volonté ozaki na susa ba am lo susa ba am ezay soute to komi na ba susa kanyaka milimo ezokufa milimo ezokufa lo bizamba ko tuna biso mosala nzambe to zonga na sene doctrine to te abatu yo sa ko zonga to te abatu to bongola mitema miteme pe to ma mitema na biso pe to ma enlève me ko salama ba oba ko za enlever eza bato yo mitema na bango pe to mi Matthieu 23 lo biango to tika ko pe to la libanda to sa la parase lo kwa to za ba santu to sa la parase lo kwa to banga ka nzambe nzoka to za biso ba hypocrite o ba hypocrite ba ko ta bo ko za nzambe te na zote nzambo a mona ka nyonso ata frumia molili na se a molili nzamba mona ka ye. Maman, tu sais repentir. Mon frère, tu sais repentir.
tango yango yo likambo likambo na tango na yango tobi malakata buzoba motema na evandi plein en jalousie evandi na matongi toko ben pidik toko imbato amabe tozo bossa na kenon lobi tokoza na konta randa li bossa Yesu salaire du péché c'est la mort okenda na yo église mais motema no pesina o pesa kana badim o pesa kana badon mais motema no ezali banda na Yesu. Ah maman, celui qui voudrait sauver sa vie la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de Jésus, il y a cause à bon moya seko na seko. Bon moya seko na seko, et fandi na mbongote, et fandi na ko banga nzambe. Maman banga nzambe, mon frère banga nzambe. Toya ma Yesu na mité manabiso. Ne kozo la nanga, wana makansa oke ne ko luka banganga. Na 21e siècle banganga ne ko nanga. Makambezo kamusa biso ngo mona message à sanctification et si li makasi l'église pourquoi? Ah nzambe. Sunga biso basali na yo. Oh mon a message à sanctification et si ni makasi l'église pourquoi? Eza message été, eza biso batei. Est-ce que makamuto oteya? Biso moto sala ngo. Est-ce que yo moko zo bika fi sanctification? Yo ngo mona ba des autres. Misana bango za ki akobomba ma. E bandi ko bima. Babina biso ba koyeba nzete na bambuma na yango. Bambuma nini ozo bimisa? Muto azana Yesu kati na ye. Il faut pas mona bon zambe kati na ye. Bon zambe za ko kwesa mutu te. Bon zambe za te. Batu ba ikoya koya. Batu ba parle ba nini. Ne! Bon zambe za kati na yo. Tika bon zambe ebima. Tozali minda. Tozali minda. Ozali kolo ngomba. Mujo se sengela tala na biso. Mitema na mabe. Tokoye ba pasteur empidik. Ba pasteur a franc-maçon. Ba pasteur a ba kabal. Ba pasteur a ba démon. Ba doctrine des démons. Bible le bien dans Colossiens chapitre 2 verset 8 tokeba mutumoko ta comme ça biso musuni na ye na ba philosophie na bango na ba discours na bango alokuta mama tala bible le bien nga soki ba elibino évangile na o ekokana o ba porte ba tie kité mutola la kila mama be tala ba doctrine na mabe komi moko atelemi na TV azoloba soko melino masanga ezala ngo mabete. Soko zino basi diz, e anango mabete. Soko eskoke mutu, e zanango mabete. Soko sale kobo, e anango mabete. Soko sale afortema, e zanango mabete. Me soko yambi Yesu, nezali sumu. Ah! Tala ba dotina ba demo. Wana ba nimba beti maboko. Mote yanguya. Bible lo bina gana timote. Batu bako abandone, sene doctrine. Batu bako abandone la sene doctrine. Bako sa tache l'esprit à ba demo. Par de faux messages, par de faux enseignements, par de faux enseignants. Tala ba message ndengo komi kili kili. Eh yes tozo kende wapi? Maman papa, fongo la misu. Pasteur mota kosa yo. Linga ba te yo sanctification. Ko linga te ba pakola mafuta na yo mazelo. Ba pakola mafuta zelo te. Ngonge koki mama, mate tout ayo. Ozana vie impudicité, Jésus nous aime. Yo sa condamné bisote. Lelo condamnation n'a été lobi condamnation koyé na biso Abdias chapitre 1 verset 15 babina bisoni ba ko zongi c'est la biso lo lenge to sa la ki pe makila na yo e ko tangama likola mutu mutute e ko tangama likola mutu na yo ngonge koki to yamba Yesu to bongola motema de konanga na citoyen to limbisanga na la ki sope doate limbisanga na zote lokola ndekono na bolingo na zolo ba message balobina loba Yesu ayibisinga kanda na Yesu ya kanda wana mutakobika na ngwa kozala te ngonge kokito kima tangu delije yaki batu bayeba kite bafinga ki Noé mais n'oublie pas batatangwa Noé na biso jijime kozala différent na tangwa Noé il y avait pas de prédicateur il y avait pas de prophète mais na tangwa dia grâce ah nzambe bolingo ta l'église ofandaka tala ba balabala ta parole tala ba balabala bo fandaka 1000 églises 500 églises pourquoi Yesu a sauvé batuna ye même itema makasi motema na mwasi motema na mbongo na okende kayu sala sambila yokaka sala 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 mukolomoko musala wane ko kangama mukolomoko wenze ko suka mukolo ngo ekozala ya pasi ndeko nanga afake koma trop tard racheter le temps car les jours sont mauvais tika maloba oyo evanda na motema na yo maloba oyo ezo sika na motema na yo yo muto tika kinzambe tozongela Yesu yo muto bunga kinzela tozongela Yesu longwa na misala mabe mosala nzambo komie kobiste ba ser eglise ba komia yo hey mosala nzambo sokende wapi wape lamba na yo biba na ngelo bina ngala biblia lo bina nga mafute longwa tena mutu na yo elamba na yo koma salite te Matthieu
Matthieu 25 alobinanga akoya lokola moibi moibi tangwa yaka alaka katende konanga ngonge kokito bongola mitema papa to se repentir motema no pesinani jalousie yango mona poison comme na kat église bible lobinanga l'iniquité sera accrue l'amour de plus grand nombre se refroidira wapi bolingwa yesu wapi bolingwa yesu nde konanga motema pesinani nana zokamba motema no nde konanga bongola motema na yo changer caractère yamba yesu yesu akota kati na biso tala misala mabezo ganga muto aza pre ya kosala mabe timota lobinanga batu bakoma na bango benga na moma na oloba na yo soko zote ya matea oyo batu bako critique yo na o critique nga oloba mabe moi j'ai fait mon travail na zote yo maloba oyo kobikisa yo na zote yo malobo na motema mobimba apporte habitant zolo ba malobo directeur ngwa avec amour banda ko insister même moi aussi j'insiste ndenga porte lo ba kito lobela yango papa yesu te ya ki batute kende ozo poto ozo mituka talaka ba message ko mi koleza ka délivrance landanga bien le diable a fondi site délivrance mudro salingi a délia za la délivrer message de délivrance e coach mutu lo la te tu te trompes message de délivrance e coach mutu lo la te et le que ça le compte lola c'est la repentance to bongola motema repentance pe naza ko insister repentance moko c'est sincère est-ce que ça lire repentance sincère ce que ça lire repentance sincère na etambo ina eko changer o ko kota bi kota kota te o ko sala bi sala salate o kanga no mi bali na kiss o kanga kabasi na kiss o bwa ke la kabatu malade o zo kabasa baninga Oso kabi bala batu oyokela batu ba jaloux o comprendre kabi sala bani o complica kabatu message oyé pona yo toza ko norenza mena moté mo peut ton disi église ah to ton sa église a pamba to ton sa église a pamba nzamba zota la misa zolela ngonge ko kito bongola motema yo motema neza ki musika tozongela yesu masia yo muto koma ki na ba sentiment mokili tozongela yesu masia lobe ko zala trop tard lobe ko lingo tubela e ko zala trop tard liwe yaka e la kakate e ana mutu moko na zote ya ye alobi papa tikanga nanu na ko sa karata ko pasta a de pasta a de pasta na ba matea na yo oyo penza na ba tela bi papa yesu azobenga yo abi papa zela akokisa ki karata te le loza na sama bele soka zwaka na e grâce wana anaka sela ngo muli monenge ko bika e bele ba kolinga ba se rattrapé e ko sala trop tard ngonga ko tubela ezal lelo yango mona kala tangu to bazote ya biso na ba idi na bala ba papa na biso bazote ya biso na ba nonante o sati pena ke muta otsa ila nzambe o sati bonzambe bonzambe kat na ye men lelo Toko ba kretia manzanza, lokola ba sembal, ba kretia ba sembal, mama tozunge la nzambe. Yango mona kala, ba magicien, yoka kumamna oruba nonde kunanga, landangu. Kalo mona, to sambela, ndokia zoleka, ndokia seni, akwe, bouf. Lele zakali soute, eh? Lele zakali soute. Lele koma, to sambela, dezo de koti na kati eglise. Ole batu kala bazo yana bakindoki bazo na bakisi bazo pesa biso basala nzambe tozo tumba yango na bakena nonante nonante jusqu'à ba nonante au moins l'évangile donc vrai évangile et beba ki banana nonante vrai évangile et ko suka na 2000 ans ko banda 2000 ans jusqu'à présent évangile et bébé antichrist vandi na kati église église okomona na kala ko banda de c'est vrai évangile O ba edina bala ba papa kelan bate ya kibiso évangile eko beba na 2000 ans ko banda 90 jusqu'à 2000 ans et bonne parole vrai évangile saine doctrine eko changé kalo ko mona batu ba yena bakisi banganga bata soluka ba yena bakisi ba yena ngoto tumba papa bo tumba na ndimi na bongo la motema na yamba yesu na bino azala mokonji na nga Abando tambu isanga. Mais le loi chanze. Ki si siko e koti na kati eglise. Yango abina biyo. Batu wana bazako norenga na munoko. Memitema na bango musika yanza. Yanzambe. Yango muna bakomi na biloko na kati eglise. Moko kuta beti tolo. Nga nazana nga chef. Nazana nga na mwana chef kutime. Eske makambwa nzambi. Na chef kutime. Na rena vwa. Et là c'est que nous avons été à biso Jésus. Nous avons été à biso l'évangile divin. Divin très.
Yango mona bakambozo sala manakati église. Bangolo bazo bima. Balio bazo bima n'église. Babi popotani bazo bima. Makama, makambo komi compliqué. Yango mona batu ango. Bazo zongate pourquoi? Parce que oteyi bango repentance. Repentance, il faut évandi sa moutou. Moutou a se converti. A ko changer. C'est pour cela, dès Corinthiens chapitre 5, le verset 17 salobi. Ce qui moutoye pa yesu, a koma kekela monini yasi, yasika. Makambo kala il faut ça nin ekene ba pasteur ba koti si makiona na kat église mais mutazo te ya ba mama papa bo observer bango makambo bazolo ba na o bazote ya bino yango tezo sa ezo salama to wole la tangunde konanga mosala nzambe bongola motema to yaki pona biloko amokilite bisenga mokile koleka pona kosuki sa mama papa to yaka na mokile o faible tokozonga pe faible mukolo ko kufa makasa ko skoke bate ko zali susute makasa ko sala ki ndumbe ko zala te mukolo ngo yesa ko tuna yo wapi iPhone na yo situ iPhone e ko koti sa bate beleni felo likola iPhone batu basali ba de situ bande ko basi basali ba de autres likola ba iPhone iPhone esa vanité ba ko tuna wapi iPhone na yo wapi kabelo rouge wapi kabelo chocolat wapi beauté na yo wapi ko denda na yo wana lilita opola ki deja avec comme atota racheter le temps malobo ezayo fongola motema ndeko nanga na bonde liyo na bolingwa yesu to boyi lobi to telenga na libanda lola soki o rate lola o ko rate li felote ndeko nanga l'enfer existe repens-toi mon frère repens-toi homme de dieu to zongi sabatu na première doctrine na saine doctrine na enseignement ba apôtre église ezala ki basé na prophétie église et là qui basé dans ma prophétie mais église et là qui basé dans saine doctrine tous ceux qui savent tout banga zambe repentez-vous car le royaume de ces proches hier soit à qui prospérité était hier soit à qui vous obatte à te à qui boyete hier soit là qui na biso repentez-vous car le royaume de ces proches ce qui basé le banon vérité maté a bambwake là maté a buzoba timotel obi batou bako balola lito ina vérité bako linga maté ya weko sepeli sabango. Ce qui va te yo, kende poto, tiriki, ouais, motei, nguya, yonde aleki bango, mais ce côté to banga masumu, non, que sou n'église wanate, yango sala constant, église aba miracle, église aba professeur, le bitre to sala kaba miracle, te, nzamba sala kaba miracle, ba cancer rezo sila, ba sine zobika, ba paralytique ba otambola, ba tu bazo se kwa, nzamba zo sala yango, et sa primordialité, kubika na maladi, et sa sirans a lola te, vraie délivrance, c'est la repentance à motema. Vraie délivrance, c'est la délivrance du péché. Oh mon Dieu. C'est la délivrance du péché, j'insiste. Moutou azu délivrance. Aro lukan lipate. Moutou azu délivrance à masumu. Aro lukan lipate. Tozo délivrance à masumu. To yamba yesu. Car tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Yango mona impédicité eza. Et kobo eza. Ba masturbateur, ba pasteur a zo masturbé. Oh mon Dieu, pasteur n'a pas pornographique. Pasteur a zo sa la rapport sexuel. Na moi si na téléphone. C'est quoi ça, homme de Dieu? C'est quoi moi nan zambé? T'as la iPhone denge zo me mabino. Sentiment mondaine. Sentiment mondaine. Pasteur a zo sa la. Oza anou landanga. Il faut tout bé là. Boko tisi ba mari de nuit binomoko. Boko tisi bi sala sala wadjo. Parce que yo wana Facebook. Olingi moutu na Facebook. Tinde langa pserse da yo. Yo wana pe lo kosa mbongo. Lo kolo bongo la mote mate mouta. O sala bongo. Eza bato ba yemba kan eglise. Eza bato ba teyaka batu to bongo la mote ma. Ako za serse na ye. A tinde le mwasi. Mwasi pa tinde le serse. Ale to passe rapport. Ba rapport e komik. Na ebi sabino makambo eza vre. Mwa kwa leki na délivrance e pananga. Demo wana zolo ba. Yango moli ma kwe se jak. Il y a beaucoup de fragilité, il y a beaucoup de faiblesse sexuelle à cause de ma cambo. Oyo, moutoua s'est repenti. Au salam à cambo, boite. Ce qui le bande à ko salango, ngonge kokito s'est repenti. Topé sa corps, âme, esprit n'a buse pas yesu masia. Tika nzamba bo moi. Ce qui a zongite, toko ko banango, na faisons du bien, na zaawa, na faisons du bien, na kolobe la toujours repentance, na ko insiste, poto kota bo konzanzambe. Yo salam à pona li felote, yo salama pona lola ngai na yo toza image ya Yesu Masia toko kufa na lifelote bisenga mokile koleka tout est vanité de vanité nous sommes de pèlerins sur cette terre ngonge kokito zongela Yesu que Dieu vous bénisse acclamez pour la parole du Seigneur.
acclamer. Tout ça, Bella. Mon peuple, ce peuple, mon nom de lèvres, mais son cœur est loin de moi. Il y a des gens qui sont papa yoke langa mawa yakana motema nanga zonga ningi mutumwa do senga mawa nzambe bando zonga Yesu na motema na yo élève nos voix prie au nom de Jésus. Oh Yesu, Yesu ndeko na bolingo yo linginga mingi ah Yesu nanga yo kufela kinga oh, tali singa nzila. Yema, alleluia. Gana lingi kolo Yesu. Alleluia na ye. Alleluia na Yesu. Na yi na lingi kolo ye. Chante avec moi. Alléluia. Bando bonde la nzambe yaka. Papa na bengyo na motema na ngai na bande ko selo na munoko me motema na nga musika na yo papa yo kabiso mawa to pengwa kipona mbongo to pengwa kipona ba iPhone to pengwa kipona ba partenaire to pengwa kipona bisenga mokili lelo to zimo kano ya we na nga ya kozongela yo aide ton église aide nous saint esprit to zana posa na yo Jésus ya kosunga biso Jésus ya kosunga église na yo mitema na biso pe to ma que la bonance di kerke la bouche parle. Bazo mon abisso ba chrétien, même ité mes amusika. Papa sungande konanga mwasi, sungande konanga mobal, maloba oyo, ezala oui et amen. Na komo na Yesu. Papa, na longole lo kote s'il te plaît. Na bakise lo kote s'il te plaît, papa. Ce qui n'a pas qui s'il limbisanga. Ce qui n'a longoli moussouna koki kolobangote papa limbisanga. Nanigi maloba oeza la mélangete. Nanigi maloba oeza la claire. Nanigi maloba oeza la net. Nanigi maloba oeza la ngouya. Nanigi maloba oeza la fort. Nanigi maloba oeza la puissant. Et moutoumoua ko yoka yango. Azoka na motema. Ezo ki sa motema na ye. Motema na ye kata mangenga. Afin que to zonga na gloire éternelle. Motema na ye zonge pa na yo. Aide nous Saint-Esprit. To komi na tangwa souka. Papa pensa biso makasi. Yako kima. Nyoka monene o etelemi liboso na biso tango kozonga na mapata pona kozo église kobosa na biso te papa kanisa ndeko alandinga kanisa basai na otobunga kinzela zongela biso libobi na biso cette fois le geste tombe de remettre la force donne-nous la force de te servir avec amour avec fidélité na katamite mala biso au nom de Jésus amen. Acclamez Jésus. Merci. C'était le votre humble serviteur le pasteur Doria. On a pour sa prière ben ngai to ko lande la onde ngaba ninga bazubika ko se doutete ko se jenete c'est pas le moment des appels to on attend en prière après il y a parole puis à communiquer nzamba pambolo mama benga mosala nzambe ko sala problème on a pour sa prière on a pour sa basungu na losambo makambozo simbate consultation prophétique diagnostic prophétique appelle moi Nzamba zo loba, nzamba zo kangola, nzamba osala batu. Situ batu bana ba maladi, esila kate, okwa kubota te, okwa makambo esimba te, mama benga mosala nzambe, nzambo alola, oyateyo, aose lobola. Que Dieu vous bénisse, que Jésus nous aime. Merci beaucoup. Entreprise et salami pour nous aider dans la climatisation. Climatisation, la chambre forte pour nous créer pour la couleur résoudre un mot. Tout à l'heure pour l'entretien, réparation, tromper, montage et la climatisation. Pour que vous en avez un problème, parce que vous avez été technicien ou basé qualifié. Pour que vous avez un numéro 089-38-02-531. 089-38-02-731. 097-84-81-585. Vous avez vu, vous allez à boulevard 30 juin, les mêmes pour le site. Benga, pour la solution.